muke na ngolo wa Nzambe batu bakumula bakusepela donc tango batu batali boye babya gogo angu yeyo ancien combattant gogo soda ya kala soda botola kimbangu njombo sikoyo camarade na ngai donc tuzana ebina na gera kala kala c'est soit botola documentaire gera kala kala sega soda zali kulanti na majime ngai biso à l'époque tozobaka grenade batu bayebi ngana zomela tiba à l'époque tokobaka grenade batu bayebi ngana tozobaka pena ya kobaka na bandi bitumba na acha muke ngaba pesa nga pena 200 bombi na bwaka sano na nefu moko yango na tia na ndaku mise bana batala ka bombi papa tikala na ngai sikoyo sokolo yeba valeur na ngai fotuno banda no kutuna nanu ye moko ya Charlie Fidèle oyi baka petilo moko ikoko soda kumekati te nanya kutana no comédie na minu moni nazaka na besoin na nia kuta comédie pena to koma na bekar pe kar nanu ekoki te na ngana kuka na ngana za bolole ngana za zoba ya tata na yibisa ka batu plein de gogo yeyo se combattant zoba ya tata ngana privila ka buzoba o bana la bana bazobula yo pourquoi aller banjela ba kosele kile ngaba ngona kaino maboko sele kile na yembe li bana sele kile na expliquant on va même chef le chef momo na shiki shok tant les jouer boye mon chef kanga papa na yebo ne sele boye na chef na yebi na za si c'est non pédé batu ba seka na sepela batu ba seka parce que ko seka c'est une médicament zo traiter ba maladie. Merci mingi bande ko internet ndeko misana ko landa César Pakoti na website bino lelo eza makambo sur makambo ezani ukasi na izati makasi pena te ya Nzambe abina na expliquer na mwana ulala te puisque il faut arrêter tout makasi na bana pour ça trop ba olela na monde media donc na ba ke oui to la vérité mbule que si la vérité il faut na c'est la bino moi d'émission na ba artiste woni en tout cas na pesi merci mingi na papa Nzambe ndenga pesi na makasi bisusu pinda kitoko boye na moment oyo batu mingi bazana ba hôpital batu mingi bazana bazolela bazana makambeli bazana ba kasho batu mingi bazana bazandu bayibi bango bazosonga mawa na biso to vandi pona ko transmettre bino ba meilleur vie au sala vraiment bien kata mona zana esengwa lelo ya ba artiste makasi Nicolo ba benga l'international Papé Gogo sono ba Papé Gogo pona nini maloba na ye na misala na yango ndezo lakisa to ba Papé Gogo to yeba ngona kati monsieur merci mingi na maître l'homme le maître que je respecte beaucoup moi na café tango ya boga ya propre na pesi merci mingi lisusu na ba technicien na tela motema toujours Moses et Jitoke na yebita so Nzamba bota bango ndenge ko mayelo bazana mo na seki pona la kandate na seki pona la sentiment na so qui inspiration papa Nzambe bota na zaina hôpital ba yebisana biso la libo biso de ko faut la muka para ma inspiration Nzambe kuti ko ba prière ba ona sui na ba prière ezo ela ngala kata ba chombo fona zo ra guérison non c'est ka po Nzambe amalam so na Nzambe te ke na fulu na yebisa yo Yoza frère, naza frère, moi je suis au Nzambe no tia moi. Tia mon preuve. Fin d'année yango tia mon preuve. Bila na ya ni mbezani. Na musalo sala. Lakisa batu bila na ba mo. To moni ba Moses ba Jitoke ba lakisa batu ba bila. Bongo yo siko bila no lakisa ba pesani. Merci mingi to sans plus tarder, nambia no bien invité na bino, bongo na to sola na pe na po to ta la peine to sala bino mission na bona na sandire to sala en pleine pour en pleine donc moule za ba kasi comme de bezane, ça m'a inspiré sur il faut to sala présent nous ça to nous sala. Bonjour là. Oui, bonjour papa Ngai, bonne yobe. Qui me zaina kwa Nzambe. OK, merci beaucoup. Eh, yom to te tunana. Bonne santé. Santé muke na ngolo wa Nzambe batu bakumula bakusepela donc tango batu batali boye babya gogo angu yeyo na profiter kutu na pesa mbala moko mbote yala di muchocho viena ngai yala ndudi ya zola siso d'or wana nakata na Paris wana salon de Paris ba junior senda ancien combattant gogo soda ya kala soda botola kimbangu njombo sikoyo camarade na ngai voilà kumbuya wana camarade na yo master na ngapi na wala ya tongo donc tuzana epina na gera kala kala c'est soit votre documentaire gera kala sega sodo azali kulanti na majime ngai zomona biso à l'époque tozobaka grenade batu bayebi ngana zomela tiba à l'époque tokobaka grenade batu bayebi ngana tozobaka pena ya kobaka mais gospose la libo kati na yaona lobile bitoko fali ba comprendre que c'est combattre yeyo egoko na bandi bitumba na acha muke
ngapa pesa ngapa na 200 bombi na bwaka 109 moko yango na tia na ndaku mise bana batala ka bombi papa tikala na asie komba Medi miya ke lo bako nzambe na yebi so ba kamasa ko be ba plater baby bana mikili ba mère fait la bilo ba père ko so ba comme la sa kabilo pour ça la brancher toujours la chaîne la bilo qui to le message pour la César News Télévision ma solo na yebi sa kibino so boza brancher te yo kotala nani MJ awa so za brancher te kotala nani Israël kotala nani Enoch fils à papa kotala nani Enoch fils à papa kotala nani Jitok kotala nani papa gogo yo apa nzabino gasani mama Cécile Mbea papa gogo yo papa gogo makambo so ngawala est-ce que ulotaka yango ubi bapesaka yo ubi oyoki mutu azoloba oyibi oye olobi moni bayebi ntango nalobi boye bayebi premièrement fo naloba nanu merci na nzambe oyo apesi nga na yo ngolu akokóma ntina batan oyo parce que tozosila na deja na ane oyo ane oyo tobandaki wana tozosila na yango bientôt tozokɔta ane ya sika ebele bakufi ene yibisaka yo ebele bakufi ebele makambo ebele zeke te mais biso nzambe asungi biso tokomi ti awa yango na oyo boko tala bayebi tala César nga nabundi babitumba etumba nini ya makasi yo bunda na mboko yo bunda etumba nini yo bunda ya makasi etumba na nga na bunda bitumba pena na media ponga na otsa pena na bunda bitumba na media yesu ko etumba nini César ngai sikoyo sokolo koyeba valeur na ngai fotuno banda na kotuna nanu ye moko ya Charlie Fidelwe oyeba ka petit lo moko ikoko ko soda kumekati sikoyo yaka na ba vie makaya na profiter na pesi bango bambote ya makaya machapatu mbuta makaya saint biso to benga ke saint bazala ka pena soki to parle pour joie déjà tableau yona ba vie wana tata na suka vie pena seki abi Moses katana eza ba vantilité ebelo mona ba bali ambonga kombo ya biso to kemba na bulo ya omoni naliaka ngo nanu na batan oyo gogo yeyo benza bayebi soki bafandi nanga moni ntango bafungolaka biso pena na tableau mpo bato apoto babandoseka bavie Martes Masinda elamba na elamba baseka ntango bafungolaka voilà babengaka yango selekiele siko oyebisangaka moto loko ange gogomo boye na mitia na place ya bavie wana te mpo bavie makaya bazwa na basan souci oza komona eza na bastar mosusu bazwa na bagrand prêtre ngadi ya ngadi osi moto mo prêtre bato bayebi ye prêtre ya makambo wana nani akokoboya ntango mosusu baya ngadi osi na bakime sikoyo bamere nanga mosusu bazalaka na baya ladi ve nanga ladi nzongo esobe bazalaka na ye ese nga nakokani na bafie wana na se na bango mais surtout kutani na bango boye bapiaka pena mbote gogo félicitations petit ozala grand ye gogo mingi nga pena naliaka ngo nani nga na bolole moni te nani akuta nanu comédie na minu moni nazalaka na besoin nani akuta comédie pena tokóma na baekart po ekart nanu ekoki te nakoya te nakata na besoin bamoto moprete badola prete mister siatoul nalia na bango nanu eloko moko wana bacomprendre ke petit azofina nga na buka nga naza bolole nga naza zoba ya tata nayebisaka bato clair de gogo yeyo se combattage zoba ya tata nga na privilaka buzoba o bana na bana bazobunda yo pourquoi ale banzela bango selekele nga bongo na kaino maboko selekele na yembeli bana selekele bapotani wana mpe na zuka na kabuli ale yo lega pape gogo tokina mutuna moko mutuna wana euti epai ya bandeko na biso ya kingo bamesana kolanda bino na trise balobi pourquoi yotiki sa moteur sa moteur aza moto na ngai natiki ete tosali kutu ndenge toza boye toza na mama na sélection tosanganaki bato bana poto na profite nayebisa bango bazala déjà calme bazozwa banouvelle filme moni balandi egogo tro na bagagi bafilme suivant na tourne gagi tomoni gagi eza eloko moko boye lelo bato bazoyoka différence te omona ndenge poto balingaka moko koseka omona yalo bamartes masinda bazosepela bazinion senda bot balandudi azola sisotor na salon de paris bazoseka gagi ezalaka eloko moko yango omoni eloko esali mpo bayeba bavantage mosusu bapanzelaki biso baselekele na bavie tro na bagagi wana mpo gagi ezalaka eloko mota mosusu ya 3 minutes bakaboli bino tableau moko ya 3 minutes na vie
So kosaka di pomo sali ba sabotage mi balé di couper merci message est passé balé eh biso ko ba banjili on a fait bena on a fait tout dit toi yo toi oh petit yo toi c'est vrai toi voilà Papa Gogo tu vas toujours na plateau en tout cas na ça va tout à poto ba meilleur na bino toujours sur la top Papa Gogo ça na le comme to continuer mission et là on est dini na ko sala bato poto ba yebi bebe Gogo ta la présence na nza kusika au moins bato ba biso ba présence na nza kusika les jouets qui parlent. Et là, c'est simple. Jouer dans le mbokani finga mana kongo mubimba. Wana seka kubomba te. Mutu to finga mbokani na ati mbokani ya sala. Arata poto vidi. Nani afinga mbokani kile kisasa? Kutu bazwa na ilonga mbokani bakokani shangu penana likaku moko boye soko bakenda kufilmele wa bitu yide. Famille moko ba beli tata na bango. Je comprends. Papa beli pendant une année. Papa lo bakate aliaka te mishu ya kukangama kaka bayebeleke kaka na pema pendant une année. Bakena papa na hôpital moko boy. Landanga pena très bien. Bino pe batu za potu landanga bien. Bakena papa na hôpital moko boy. Papa docteur abundi ti papa tali mishu fungwami mais azo lobate azo liate mais quand même mishu kaka fungwami. Docteur bino lo la mishu fungwami boté na chambre batie na chambre babino fo boluke lo moko za lo la distraction na ye. Loko la zotala asala kanini amonaka baluki teva place mali bonsoir papa oh abongisi na mbetu batie mo coussin papa quand même misu na TV azomona malgré so le batazo liate mais quand même azosala nini azomona batala kaka match à Léopard et Bandi bali loko match Bandi bo sape mukolo ba poussier moi bien abonga mi pena face à face na TV match Bandi bolas Yannick batutu ba yebi grand joueur azui balomo kwa kimia frappé boyeke likolo mukile kani woyi wana Congo kimia bazota la match papa ben hôpital zo sa dini azota la match deuxième action mwana mbala batu kebano abundi na milieu wana bimisi pena boye bakambo ratango mukile kani woyi troisième action pour tout trésor maestro oyo biso tutu yebi chouchou ya bana Congo azui pena balo abomi premier joueur deuxième joueur abimi seli mbokani akangiango fara pena bo gardien joueur mbokani a chopi gardien poto vide yaya mbokani tire ngoli kodo mukili gage papa na hôpitali a kosoli siko ni place dali mbokani fouté le premier ayaka chouchou du premier papa lo bakate alobi abika kate soki mbokani atiaki sikoyo biwana na poto est-ce que papa na ngala bika to finga la papa to finga mbokani pamba eda famille moko boye ba perdaka papa na bango déjà mais correcte ya rete via ya fanda na yo die merci mbokani ya mare dit yake le bako nzambe va pousser la mère ambazo na la place en direct télé production Tambugar le fils en tout cas masolo ya mu Papa Gogo oui le loyo batu balingi bayeba ani mobimba bilan na yo ndenge mutambuli batu bakozela nini en 2021 ndenge ezali koya mais question ne uti pa ya discoire qui Gilles Kapo na pesi mbote discoire mbote Gilles discoire tisali vraiment et loko na ngaki na présenter bafani na ngatu na yebike année sili na ndambu ya travail ya muke na poussa po bayeba ngai po bakabila kanga peta mususu ko bakabila kanga wana biso na yebike kosunga biso ko kota susu année mususu ezoya ya sika tama ko bando sunga biso to banda kolala to zola muka na ko banda ko avancer lisusu to ya travail po parce que balingela kanga ndenge balingela kanga wana bakia 6 wa Francine na Luanda donc balinganga mingi baitaka ngai na profiter na PCMbo de na ko bakisa kaka to ya travail babondela pona ngai po susi na ngeza kapena un jour pena na sa filme mo lokola lui de finesse bilo mo bande mwana pena ponga pena donc na kufa pena na to ya comédie na koti pena hôpital we na kufa na ngame ba dote ba ndinga ne ba oseka nana ba mo ba ndi batenge muto akufu ponga na bolole sezanga na soba eza soba ngana soba ngabolongola ngabotia ngana na artiste de so na sala ba mo na tourner film po ba mona ka to na sala la ligne na zana ligne ndebo ko memela biso na zali mais ngana aka bolole nana na expliquant on va même chef le chef momo na chiki choc
Tant les jouer, mon chef, quand papa, n'ayez pas une seule bonne chef, n'ayez pas une azar, si c'est non fait d'été. Bah, tu vas c'est quand on s'appelle là, tu vas c'est quand. Parce que c'est un médicament, ils ont traité ma maladie. Papa et Gogo, et ça la gagne, c'est mon milieu dans un plateau là. En tout cas, pas n'importe où, ça vous allez décider dans César News Télévision. Ma camabie est ça. Si vous avez César News Télévision, vous s'abonnez toujours massivement. Ma camabie est ça. Merci, Mingi, na bataire, mon nom, Mboka qui pour assister dans l'émission de Sabino. Libinza na bonda toujours à sa pembeni wana mtuki awa azawa na bango bazula nanga sans oublier to be makaye mobali iza mobali mais toza pona te to pe seka ba meilleur vena ya zongo ka rapport afin di pe trop banda ba nota l'émission ça sur le bangata ko ça fait d'année ça ba cadeau na to pe c'est ba meilleur vena et ça l'est bien en tout cas merci mingi na batutu bazula na biso penda bo savourer émission oyo et puis vous s'abonner penda massivement et les gars penda et ça la biso bien et ça la fait bien artiste na bino e bo bengaye Kabé na malamu boko melaye bosala botu console ça. Papa Gogo. Oui. Lelo oyo to semi to no question moko na année on to comme na fin d'année. Lelo ko ni na suka botu ko sala. Lelo ko suka ya. Lelo ko suka na botu ko sala. Bon na sala na biloko belé parce que ti biso na groupe na normalement toujours di congé. Toujours travailler mais libanda na zo jouer parce que na zo jouer moi va film libanda moi trop. Donc so na bina calculer loko na sala yawa. Na koyeba te pona tourner moi mingi mais na salika ande biloko pomoni ko bande gogo na tableau tiko silisa soge loko mo salamité za bienté et au salama bedo kina kimimbango kaka pona lo ba merci na ba tunio surtout ba linga ke gogo ba meilleur fait na bino na za na otanga bino so dédé parce que to sala émission ya rapide pour bino bo sefela donc il a pas suivi nos bambotés pour nous contacter gogo yemoko numéro za plus 243 85 15 70 676 et donc plus 243 85 15 70 676 sur le gogo yemoko to coacher il y a conseil bo pesa ngai mais faut bosser dans le poco c'est un médicament en tout cas quand moi to comme presque la souka émission on a fait la meilleure vie na batutu mona tanga za depuis ce ça l'émission plein de la bozo mona pour tout le cabine to tikeli bino gogo ase sabino en tout cas c'est un médicament ya bino moko bozo mona na ko c'est sabino ndenge nini na se ya mbula aya na lobi boy eloko mukuse kaka na solo vesa lokola mutu aliboma ake kosimba kisi po akoma député ya bato maboma esimite abeli liboma aussi le temps déjà liboma et ça veut dire sous lokola bébé o ya 3 mois ake simba kisi banganga kwanguluma na âge ya 6 mois nganga lobi na ye lia mama na yo asimba boye mama muto ba prier ya makazi esimbite bébé abeli liboma bébé 6 mois na fulu oh c'est dommage merci.